ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine, couleur habillée, hein. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Bande ko nanga buza kulandanga na mukilimo bimba bino ba internet nyaso buza kutelanga na pesi bino mbote. C'est moi bien papa Liyanzi, papa wa sekisa Yesu tina lola a pesa e pesa ekanda benga na satana na se. Bande ko nako yebisa bino likamomoko ngana tangisa mo na internet na ba Congo. Na ba popsa ba Congo bazala kana likamoko basala ka. Popsa mu Congo banda kana France ko tilinga la ko tiki Congo atoko pesa la mona kapo. Yo kasko ndenga ko benga. Na kati ya France tulubaka, monsieur le directeur. Yo kade mbango ba banda ka. Namona ki mkolo msuna za kudekanche na klasi, meshina bisho ya ya, kanyina matoya, meminga tipa digateka, meminga simika litoya, lupi, hey papa, yakawa, mese, fanda wana, na yoke kazolo bana digateka, tata digateka, ole cet enfant de travail, il veut pas travailler, quand il va pas réussir, son père viendra, oh, pourquoi mon enfant kabaki, du coup, nabi, mame, nabi, fala ke nora na français, fala me mabisho na wali na français, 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 bande ko soza na probleme na mwasi na confirmer kuge novana nanda kute, ba mama wakuboma, neke zana mama ta kutu kosukula na dusha, taba tsaki mafuta kuna, akupakula te. Aguyaka kambala mako, akoti, akoti atalio, wana yozo tala TV, vimbeni, kaloka vibombas, so chaje TV kaka, wana mamazo kubeta wa mukamuke. Mama na bane, mama na Piero, nazaka na problem na yote yonde zolu kangama kambu, tubongishi, confirmement et changer makambe bele. Nana ibi sinifasone basi baka ngaliputa, mutute. Oh ndenge zalakana mama ari soka zana kanda meso gishte mde ko na so gishte abenga kaye asimbili puta ogishte ogishte oke ndwa osonga ozawa uzawa ah ce talk de gelasa ngala tala na yebi saka bino likamle likamzana tana ngo soko so bibongi soko mamulenge somba ndaku ba celibataire ba fute laka na studio ba marié na salon na chambre salon soko bonde ko bota bana baluka des chambres papa on a sala gerek yena mo sine bazinda kwa chambre salon babite dako bana biso moko azana 6 ans moko na 8 ans ya mobala azana 8 ans si mko sa azana 6 ans tulali sa bango place moko bazabana biso to sangisa bango sika moko bala la place moko papa na mama balali na ilango yo malili makasi ndenge yaka na butu bino no subo yebi papa lobi ah quand même na bala mo sina mbongo funa shimbe mo mke alex loboko na lipeka mama sima na sukibo yabo mbeto buka na kate bukani boom. Mwana mbala tali ya mwasi batalani. Ayibishi le kinabi. Tulala kana mbetu, tulala kana mbetu. Menenge buka ni lelo. Ezala kate. Seke li kamo kezo le kawa. Papa ayibishi mwasi nabi. Ah, bana bada yaba la mukia. Tukeba. Yego ya kuyeba. Toze ata ina edito be deser edita. So giba lali. Nde tu kuyeba kusala makamu nabiso. Papa zela deser edita ba lali. Nzo kane mwana mbala linga wala la taka. Kamika kotre mika zota la mig malamu. Aza kutala miga, aza kutala miga. Papa la mushi mama bie. Hey, mama mbala, mama na bana na bala na mbongu la muka. Lamuka lamuka bana balali papa simbi mama mwana zotala papa simbi mama mwana zakutala papa simbi mama zakutala mon lokolele kilo kwa kisono kona Alexis balo likola bal lokolo kwa balon ah matika kali kola bwe mwana yabandiko bengo ya mwasi wazaki na 6 ans debo ya debo ya yamuka yamuka na moni babandi chuto kokoya kangama kachi kangama kachi c'est très dégueulasse papa soko mzuba na bongo tina ba una salon tozo kini malembe malembe ndeko na ngama kona linga ka mingi kwa pele azakubeta balon na vina yimu bimachana no bite. Match moko zaki a finale pele e bisho nesu pele ya pele Daniel ya Daniel ya Daniel ya Daniel ya Daniel ya Daniel ya Daniel basala centre ya Daniel la baluka chaka bia chimite atie bia chimite ya Daniel les 5 go wo wo ya Daniel ya Daniel ya Daniel ya Daniel bandeko ya Daniel la les 5 wana moyibi pele ile na boule alobi ke lelo funa ke ndoko iba papa Daniel mpele mpele moyibi ayepe wana boa akoti na lupango. Donnez-le moi, je vais vous faire un peu de réchauffer le centre. Je vais vous faire un peu de réchauffer le centre. Je vais vous faire un peu de ballon à terrain. Je vais vous faire un peu de fenêtre. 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 Je vais vous Falo ba ke kota kanga po fenêtre kanga lalit. O baby silama amnaai. Bande ku makambeze bele to kusolo to kubeta masolo to kubeta masolo. Na pesi mbote na ngana gimu zingu. Na pesi mbote na ngana ndeko na ngai ritier. Na pesi mbote na ngana ndeko na ngai ingénieur Augustin Kaninda. Na mwasi ne mote mama Marie. Mama na Augusto. Na pesi ndeko na ngai. Ah Mikaeli. Libanga zola na ngolo kola chifan. Ah! Na kukamwa. Na kukamwa. Oh ndeko andi. Mbote.
Mukosina lali naza ah mami gai libango la ndi tiawa ah mukosina lali naza kulota ndoto nazolia mabuma ngombe na fufu na kati libumu na chubi na subu na meli fufu na kati libumu na chubi vuna yoka msuni kitoko na sutu makaboye na tena na kati ya poche ya chubi na poma subu na meli na kati ya poche ya tena masubu na meli bandia kutokuta ni share internet tukumona na pesa minombo te kombo na ngai papa boyebi. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.